Ok. Gloire à Dieu. Merci. Balinga bibandi bibana na Nzambe. Balandi ale Phare TV. Tozingolo lisusu ya kozana pema. Na pokwa lelo tozana etando liboso na bino. Poto kabola na bino liloba na Nzambe. Etinda ya mokonzi Yesu. Tozana makoki. Ya komema epai na bino. Eloko mokonzi apesi biso lokola. Sango to etinda to memango epai na bino. Les fils et les filles du royaume, tikatolo banabino bipai bozwami kolonzambe apambola bino. To bandaki lendi bato ebele tiko koma lelo samedi ebele ba komite ngai na yo tozwingo lukouta na bolingo ya Nzambe. To mona mokolo ya poso ya lelo eza pona kitoko te, pona misolo te, pona bomengo te, pona kosambela te, pona koteya te, pona lokumu te, me tozwingo lunde kotikala na bomo ezangolu. Oyo Nzambe sala kango na bato nyonso asepeli kosalela bango ngolu. Bongo bisika biso bebino bozwami pona kolanda biso. Totelemi liboso na bino po ete tosakola. Sango malamu ya bokonje likolo etinda mokonzi Yesu Kristo apesaki biso. Tokende kosakola epai na bato nyonso. Baye bakomi lengela, baye bakomi bongisa, baye bakomi petola. Pote mokolo kelelo ekobeta na mapata, baye bakobongama, baye bami petoli nde bakonetwa. Pona kende kokuta na mokonzi na biso esika oyo ya komema biso ndenge alobaki na kei kobongisela bino bisika pe na kozonga lisusu afeke na ya kozwa bino epai ngai na kozala bino pe bozala tozolala tozolamuka tozolia tozomela tozobala tozobalisa tozotonga tozovoyager tozoproposer ba projet ebele na vie mais Yesu alobaki chercher premièrement le royaume et la justice de Dieu. Et toutes choses, vous l'aurez par-dessus. Liboso na nyonso to lukaka nde bokonzi na Nzambe. To mitungisaka mingi te na biloko mokili me soki tozwi bokonzi likolo biyebiso bitikali Nzambe pesaka biso yango lokola matabisi. Na telemi pote na sakolo na kombo na Yesu ngai na yebe lokola koloba te me molimo mosantu oyo elataki ba profeta pe batoma na tango ya kala elata ngai na tango oyo on a kolobeza la mayele bo moto na ngai te parce que Bible lobi c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu ngana sambeli mo santu moyenge beni Nzambe ya Bible osalingolo na poko lelo na bimanetando na sakola bokonzi na yo Nzambe mayele bo moto na ngai limwa me molimo elataki ba profeta pe ba Toma elata ngai on a kosakola ezala elendi sali na mitema ya bato na yo ezala bwanya o ekobakisa lisusu na kati ya bomo ya bato bayeba kobongisa etamboli na bango pe toyeba kososola nzela nini esengeli na biso kotambola po tobongisa bomo na biso na mikolo ezali koya monoko na ngai ezala instrument ya communication na communiquer vie na communiquer parole eza lumière o ekoéclairer peuple na yo parce que l'obaki tu es la lumière du monde celui qui te suit ne marchera jamais dans les ténèbres mais il aura la lumière de la vie. Ngaina kita, yondo mata, la télémélie puissance négative nyonso. Oye koki ko sangana na tango mate ezote yama. Molimo distraction, voyage de pensée, esprit ya ba débat na tango ya mate ya. Molimo lobisaka bate biloba loba. Masako lezanga fondement na bengani yango na kombo na Yesu Kristo. Na élevé Seigneur na yo, Nzambo loba pona lobi kwa milimo na biso, na kombo na Yesu Kristo baso tolobi. Amen, amen, amen. Tika kolonzambe apambola yo. E sika nyonso zwami pona kolanda biso. Ya solo balingami na zongeli koloba lisusu. Tozana lotomo Yesu apesa biso. Elaka ya kokendo mema sango malamu na mabota nyonso. Koyebisa mokili mobimba toyeba komilengela. Parce que bomo ina biso tozolala tozolamuka mikolo ezopusana. Liboso na biso liwe ezali. Liboso na biso pe elaka ya bozongi na Yesu pe ezali. Donc soki toyebi ke liweza, soki pe toyebi ke bozongi na Yesu promesse na ngo ezali, eloko ya motu ya toza na ngo ezali, tomi lengela, tomi petola, tomi bulisa,
parce que mokolo yango soki liwa soki pe mokolo bozongi na Yesu Kristo ekuta biso tosi topetolama ekuta biso tosi toyamba Yesu Kristo mokonzi pe kolo ya bomoi na biso ekuta biso totambola kasembo liboso na Nzambe wana tokoyoka soni te tokozala lokola baseka ya basi ya mayele baoyo batiaki petrole na bamwinda na bango ata molili to butu ekomaki bango bapelisaki mwinda pe bakendeki bakutanaki na mobali ya libala me baseka ya zoba o bamemaki mwinda me petrole ezangaki bazongaki kokende koluka petrole me bakutaki deja porte esi ekangami bien-aimé ntango ya koluka Nzambe eza ntango oza na bomoi miso ezomona mato ezoyoka monoko ezoloba makolo ezotambola luka oyeba Nzambe luka otosa mibeko ya Nzambe luka otambola sembo liboso na Nzambe eza na ntango moko oyo Nzambe reklamaka pema na ye oyo nyonso esalemaka nsima ya liwa na biso bato ata bakosalela yo mese ya ndenge nini ata baseremoni bakosala ya motindo nini nsima ya liwa yo moko ntango ozalaki na bomoi soki obongolaki motema te tout ce qui se passe après la mort n'a aucune importance devant l'Éternel des armées. Nzambe pambola yo biso tokoti na malakisi lelo na pokwa lelo tomemili te ya moko nayebi ke oza mondimi ntango mosusu osi oteya maliteya oyo me ngolu Nzambe kopakolanga nango lelo akoteya yango na contexte mosusu nalingi nateya Esther trouva grâce aux yeux de tous. Esther azwaki ngolu liboso ya miso ya bato nyonso nalingaki tokende koyekola qui était Esther. Mwana mwasi oyo tolingi toyekola Adasa to Esther azalaki nani nayebi ke histoire ya Esther oyebi yango me lelo molimo na Nzambe ezotinda ngai namema yango na ndenge na kolimbolela yo nalobi tokozwa mokanda na Esther chapitre 2 verset na biso 1 tokomati na verset 20 me lokola televizio ezalaka ngonga na kozwa temps ya kokota po ete na limbola yango nalobi livre Esther chapitre 2 verset 1 jusqu'au verset 20. Après ces choses, lorsque la colère du roi Assuérus se fit à calmer, il y pensa à Vachi, à ce qu'il avait fait et à la décision qui avait été prise à son sujet. Alors, ceux qui servaient les rois dirent qu'on cherche pour les rois des jeunes filles vierges et belles de figure, que les rois établissent dans toutes les provinces de son royaume des commissaires chargés de rassembler toutes les jeunes filles vierges et belles de figure à Source, la capitale, dans la maison des femmes sous la surveillance de Gué, unique du roi et gardien des femmes, qui leur donnera les choses nécessaires pour leur toilette. Verset 4. Et que la jeune fille qui plaira au roi devienne la reine à la place de Vachi. Cet avis eut l'approbation du roi et il fit ainsi. Il avait dans Souz, la capitale, un juif nommé Mardoché, fils de Jaïr, fils de Shemec, fils de Kis, homme de Benjamin, qui avait été amené de Jérusalem parmi les captifs déportés par Jéconia, roi de Juda, par Nebuchadnezzar, roi de Babylone. 7. Il avait Hadas, il élevait Hadassa, qui était Esther, fille de son oncle, car elle n'avait ni père ni mère. La jeune fille était belle de taille et belle de figure. À la mort de son père et de sa mère, Mardoché l'avait adoptée pour fille. Lorsqu'on y publiait l'ordre du roi et son édit, et qu'un grand nombre de jeunes filles et filles rassemblées à Souz, la capitale sous la surveillance des Gué, Esther fit aussi prise et conduite dans la maison du roi sous la surveillance de Gué, gardien des femmes. La jeune fille lui plut et trouva grâce devant lui. Ils s'empressèrent de lui fournir des choses nécessaires pour sa toilette et pour sa subsistance. Lui donna cette jeune fille choisie dans la maison du roi et
et la plaça avec ses jeunes filles dans le meilleur appartement de la maison des femmes. Esther ne fit connaître ni son peuple, ni sa naissance, car Mardoché lui avait défendu d'en parler. Et chaque jour, Mardoché allait et venait devant le cour de la maison des femmes pour savoir comment se portait Esther et comment on la traitait. La jeune fille allait à son tour vers le roi Assuérus après avoir employé 12 mois à s'acquitter de ce qui était prescrit aux femmes. Pendant ce temps, elle prenait soin de leur toilette 6 mois avec de l'huile de myrte et 6 mois avec des aromates et des parfums en usage parmi les femmes. 13. C'est ainsi que chaque jeune fille allait vers le roi. Et quand elle passait dans la maison des femmes, dans la maison du roi, on lui laissait prendre avec elle tout ce qu'elle voulait. Elle y allait le soir et le lendemain matin, elle passait dans la seconde maison des femmes sous la surveillance de Shogaz, l'unique du roi et gardien de concubines. Elle ne retournait plus vers le roi, à moins que le roi n'eût le désir et qu'elle ne fît appeler par son nom. 15. Lorsque son tour d'aller vers le roi fit arriver, Esther, fille d'Abikaï, oncle de Mardoché, qu'il avait adopté pour fille, ne demandant que ce qui fut désigné par Hégel, l'unique du roi et gardien des femmes. Esther trouva grâce aux yeux de tous ceux qui le voyaient. Esther fut conduite auprès du roi Assuérus dans sa maison royale, le 10e mois qui est le mois de Tébet. La 7e année de son règne, 17. Le roi aima Esther plus que toutes les autres femmes. Elle obtient grâce et faveur devant lui, plus que toutes les autres jeunes filles. Il y mit la couronne royale sur sa tête et la fit reine à la place de Vati. Parole du Seigneur. Bien-aimés dans le Seigneur, les fils et les filles du royaume. Na pokwa lelo nzambe atie na monoko na ngai liloba oyo tokoka koteya lisolo ya mwana mwasi babengi Adasa to Esther. Balobi mokonzi Assuérus lisolo ya mwasi na ye Vati oyo atombokelaki mokonzi azangaki botosi pe mobeko ebimaki na kati ya mboka wana bapona bangondo basi na baprovince nyonso barassemble bango na capitale balekisa bango na salle ya maquillage bayeba ko se maquiller bayeba ko employer biloko nyonso ya toilette. Alors date oyo to basanza bango bakosala tango ekokoka moko na moko alekaka kote mokonzi ya kovanda pe mokonzi apona parmi bana basi nyonso wana bakoya nani oyo akosepelisa ye akoma mwasi mokonzi na place ya Vati mwasi na ye oyo atombokaki. Balobi bakamataki bangondo basi na baprovince nyonso bayaki na bango me na kati ya capitale na bango Suz. Ezalaki na mobali moko ya moyuda na kombo na ye Mardoché abandaki kobokola mwana ya noko na ye na kombo ya Adasa Esther. Azalaki mwana etike akufela papa akufela pe mama me Mardoché abandaki kobokola ye lokola mwana na ye moko. Bakalite basengaki na bana baso bakoselektione azala kitoko na elongi azana belle taille. Alors ba critère wana pe ekokanaki na vie Esther. Mardoché amonaki Esther azalaki belle de figure azalaki na belle taille ye pe a sélectionnaki ye parmi bana basi nyonso bakendeki na salle ya maquillage mais abendaki ye matoi et pas yo kokende ko dévoiler identité na yo te kolakisa te koza moyuda kolinga oloba makambo etali tribu na yo te kende nde makambo etali élection oyo ekosalema mpona kopona mwasi oyo akokoma mwasi ya mokonzi. Bible elobi bana basi nyonso bakotaki na salle ya maquillage pe tango ekomaki ke bakotaka kote mokonzi azali couloir bazalaki kokota biloko etandamaki pe moto na moto abandaki kokota zwi biloko ebongisami na ye soki mokonzi asepelaki te balobi abimaki na ye kino azongaki lisusu epai ya mokonzi te. Me eyaki kokoma na tour ya mwana mwasi babengi Adasa to Esther
Bible lobi asalaki kaka lokola bayebisaki na mokube mokengeli ya basi azwaki eloko te tango bakotisaki Esther epai ya mokonzi asepelaki na ye. Bible lobi na verset 17 Esther trouva grâce et faveur devant le roi, apesaki ye lingenda ya bokonzi asimbaki, azwaki couronne ya reine atiaki na mutu, pe Esther akomaki mwasi na place ya Vachi oyo azalaki mwasi atombokelaki mokonzi. Iloba ya Nzambe totangi sikoyo makomi ifo tokota sikoyo na ndimbola. Maloba ya Nzambe touti kotanga Bible lobi c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Alors, likambo nyonso esalema lelo pezo salema. Salomon lobi likambo ya sikana se na moi ezate oyo ezalaka ezali pe kotikala kozala. Soki na tango na bango ezalaki roi nde moto asengaki bazwa bana basi bakotisa bango na sale ya maquillage apona mwaso ya kosepela pota koma reine. Na tango na biso tokoti sikoko actualiser liloba ya Nzambe. Roi lelo azo représenter Nzambe. Bongo baseka to ba vierge ezande bandimi ba Kristo basambeli biso nde toza baseka. Mobali oyo tozoko bunda tozo bongama toza ko se préparer poto kokutana na epota bala biso eza Yesu Masia. Ndenge Bible zoloba na mokanda moko Paul alobi na Corinthiens alingi totanga yango avato kota na likambo monene o tolingi tosakola awa. Soki totangi mokanda na biso Paul akomeli biso na esika oyo tokoyoka eloko monene Paul alobi. Azoloba na biso toza lokola baseka oyo yaza na zuwa azo prepare biso pote a présenter biso epai na Yesu Kristo lokola mobali na biso. Deuxième Corinthiens chapitre 11 alingi totanga verset na biso 2 elobi likambo kitoko. Alobi car je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu parce que je vous ai fiancé à un seul époux pour vous présenter à Christ comme une vierge pure. Je répète ce verset. Deuxième Corinthiens chapitre 11, nous sommes en train de lire le verset 2. Car je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu parce que je vous ai fiancé à un seul époux pour vous présenter à Christ comme une vierge pure. Paul alobi nazali na zuwa lokola zuwa ya bonzambe parce que nazo préparer bino lokola bangondo pote na bali sabino na mobali moko mobali yango eza sikoyo Christ. Soki bango na tango ya roi Aseus ba préparaki bana basi pote roi apona mwasi na katikati na bango na tango na biso sikoyo mobali na biso sikoyo eza Yesu Christ. Bana basi ba recrutaki bango il fallait ba coach bango siko na salle ya maquillage ba pesa bango ba produit de toilette o ba koye ba ko préparer le poso na bango pour te ba apparaître belle devant le roi mokola ya élection roi tala nani parmi ba fille wana oyo beauté na ye e ko sepelisa ye azwaye akoma mwasi na place ya Vachi na lobi ba seka ezabiso bandimi salle ya maquillage to ya toilette ezaba église oyo biso tozo kende ko sambela likambo ya motuya ba salle ya maquillage ezaba église tozo kende ko sambela ba produit de beauté ezali ba enseignement. Bien-aimé, ce qui Paul a lobby, je suis jaloux de vous d'une jalousie de Dieu parce que je vous ai fiancé à un seul époux pour vous présenter à Jésus-Christ comme une vierge pure. Et sengeli sikoyo basakoli batei parce que bango nde bato baza na salle ya maquillage
bango bazana ba produit de beauté et sengeli bazala na ba enseignement oyo ezoteama mpo bandimi bayeba kopetola mitema na bango, bandimi balongola masumu na bomoi na bango, bandimi balongola baimperfection, bandimi balongola batasi nyonso ya bokeseni oyo ekoki kozala na katikati ya bomoi na bango mpo te bakoka koapparaître belle devant notre époux qui est Jésus-Christ. Yango yoki mokanda moko Jésus alobi na Matthieu chapitre 5 na verset na biso 8, Christ alobi: heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils y verront Dieu. Notre époux, pour akoka kobala yo, beauté, oyo biso toka paraître liboso na ye, pour ta kwa kosepele na biso, eza beauté corporelle te. La Bible dit que notre Dieu sonde le cœur et les reins. La beauté que l'Éternel Dieu cherche, c'est tout d'abord la beauté intérieure. Celui qui a un cœur pur, celui qui a un cœur qui obéit au commandement de Dieu, celui qui marche dans la droiture, dans l'obéissance à la loi de Dieu, c'est celui-là qui a une beauté extraordinaire qui peut intéresser l'Éternel Dieu à l'enlever les jours de l'enlèvement. Bien aimé, bana basi bazala ki na salle ya maquillage ebele. Mais esengela ki kaka mwana mwasi moko apona mapa koma sikoyo reine na place avati. Bien aimé, tozo bunda biso nyonso na kosambela, mais mama na likambo eza élection mokolo ya suka, nzambe akopona nani? Nzambe akopona nani? Tozo tuta tolo na l'église tozo sambela. Tozo tuta tolo na kombo ya ba pasteur, tozo tuta tolo na ba baptême tozwa, tozo tuta tolo na ba dîme topesaka, na ba offrande topesaka, na ba jeune biso to salaka. Est-ce que mokolo ya suka okozala élu, okozala choisi, lokola Esther azalaki choisi? Mama na likambo siko tokoti. Bien aimé, bandimi pote bayeba ko se sanctifier. Bayeba ko s'abstenir na makambo ya mabe pote batambusa bomoi na bango ndenge nzambe elingi, ezosenga bazala na ba enseignant basakoli ya malonga o bayebi kopesa ba enseignement du cœur. Nazongi sikoyo bana basi bawutaki na ba province différentes. Moto na moto azalaki une éducation kouta na famille na bango, mais Esther était éduquée par son oncle Mardoché. Esther azalaki nani? Mwana mwasi ya Moyuda. Mardoché azalaki pe nani? Moyuda. Bango bazala culture na bango bakola na yango, oyo Mardoché akolisaki nango sikoyo Esther. Bien aimé, enseignement tozo yoka na ba église. Bisika tozo kende kosambela, nazo bondela yo, nazo supplier yo, ndenge apôtre Paul azo senga. Bien aimé, luka église, et pa ibazote ya enseignement ya solo, oyezo lobela makambo ya motema, oyezote ya yo longola mbindo na kati ya motema, olongola likunya, olongola koboma bato, olongola esprit ya kindumba, olongola makanisa kwa poisonner baninga, oluka moye ya kopeto la motema na yo, parce que élection ya nzambe mokolo ya suka, ekozala élection ya bato ba petoli metema. Okoyi ko gêner na yo, eza bien, mais soki motema no makambo mabe ekozala, nzambe akweliri yo mokolo ya suka te. Okopesa no ba dîme, opesi na yo mapango batongi ba paroisse, osali ba sacrifice nyonso o bazo senga yo. Mais si ton cœur n'est pas pur devant Dieu, okozala choisi mokolo ya suka te. Yango moni même Pierre tango azote ya makambo ya beauté corporelle ya basi, alobaki basi bami kufela kaka na kitoko ya koapparaître libanda te, mais baluka beauté intérieure sikoyo, bandimi ya nzambe toko gagner boyambi, toko gagner confiance ya nzambe soki na kati ya mitema na biso tozali ya kopetolama. Lelo bato ebele bazokende kosambela, mais bazoluka kopetola bomoi na bango te. Mingi tozokende kosambela pona ba bien matériel, tozokende kosambela koluka kaka biloko ekoleka, mais tokende koluka eloko ya motuya, parce que bana basi babande kokote pa ya roi, mingi na kati ya ba salon batandaki biloko avant koma epai roi batandaki biloko ndenge na ndenge oyo koyi ko intéressé yo, nazwa ta talo ya 20 cm na lata pona denda bien, nazwa ta collier alors na atia na kingo pona paraître bien. Biloko nyonso ne tandamaki ezaiki lokola biloko a séduction, soko zui yango moyo comme esika roi
azate. Mais Esther akolaki na toli ya Mardoché. Mais Mardoché aza lokola pasteur ya bien. Oya teyaki mwana mwasi na ye ke bakendeki na libala kowela liboso bomengo ya mobali te, me bakendeki na libala koluka liboso mobali nde alinga yo. Soki mobali alingi okomi mwasi na ye, bomengo nyonso ya mobali ekomaka sikoyo ya mwasi. Bato bazoya na kati eklesia olie bayamba nano nzambe kolo biloko, me biso toye na beglise tosuki na biso nde na biloko. Lo sambo la biso ezo suka kosambela kaka na bala, na bota, na voyager, na soma mapango, na koma mokonzi, na zwa promotion na mosala, mais tozo linga na biso koyamba nzambe te, oyo azali source ya biloko nyonso biso tozo luka wana. Du fait que Esther avait gagné confiance que mokonzi asepela na ye, akomaki reine. Bien aimé na telemi wana parce que mate eza wana makasi. Bien aimé luka basakoli. Oyo tango bazote ya yo, mate na bango ezo sala. Makambo na motema no pe longola mabe na motema po pusa na pembeni ya nzambe. Bato balingili su basenyema oyo frapaka mitema te. Lelo bato bazoluka basenyema ya complaisance, basenyema ya kokouvrir masumu na bango, ndenge mokanda moko ezoloba. Deuxième Corinthiens na chapitre 10. Akolinga totanga verset moko. Apôtre Paul azoloba awa. Azoloba eloko moko ezao. Eloko nini alingi kote ya biso. Bato bazolinga kotambola lisusu na mateya oyo ezosepelisa mitema na bango. Bible lobi ke na mikolo ya suka bato bakomi pondela balakisi po bazoteya makambo oyo mitema na bango moko ezosepela. Bato bakoza su na besoin te bateya bango makambo ezo reprocher bango. Beaucoup des églises na mboka na biso soki ozoteya makambo ezo reprocher mabe o bato bazosala bato baza ko apprécier yango te. Bato balingi kokendo sambela bisika moko botango bazo sambela ye moko batika ya za tranquille. Bayebise ke soki vina ezo simbate bandoki ndeza batata mwasi, bandoki ndeza ba papa kulutu, bandoki ndeza ba membre ya famille, bandoki ndeza ba camarade, bandoki ndeza bato lopango yo futelaka, mais bazo bosa na kozongisela ye responsabilité na ye moko ke premier ndoki ya vina ye eza mauvaise conduite na ye moko. Esther azalaki bien coaché parce que son pasteur Mardoché l'avait bien encadré. Bien aimé, il faut chercher un homme de Dieu. Il faut chercher une église là où on prêche la parole de Dieu dans l'esprit et dans la vérité pour que ton âme soit préparée pour l'enlèvement. Vouloir ou pas, nous attendons le retour du Christ. Toujours c'est la boson de Jésus-Christ. Atabolobaka promesse ngwe pesa makalameya kate. Mais Bible lobi ndenge zala kanatango ya Noah. Denge pesaraka na lere ya Sodome na Gomorre. Bato babandaki kolia, babandaki komela, kobala, kobalisa, kobota, pe kotonga. Metango nowezo ibisa bango ke delige koya, personne ne croyait. Denge moko lelo, bazote ya bisoto luka moye ya kobongo la mitema. To longo la makambo ya mabe, to peto la mitema na bisopo to pusa na pembeni ya nzambe. Bato balingi basenyema wana te. Orge basenyema yango wana nde. Oye komema biso na enlèvement. Mais bato balingi na bango yango te. Bato balingi yango ata mokete. Bato baza na posa babunda na makambo bango balingi o bango bazo sepela na yango sikoyo. Esther azalaki bien encadré parce que non qu'on a Mardoché akotiaki est très bien. Bien aimé tozo tinda bana na classe po bazwa mayele, mais soki ba instituteur baza bato mayele de kabosha bana na biso pe kozwa mayele bandimi bazwa en église ko luka nzambe biso moko batei soki toza na nzambe tokopesa bango pe nzambe. Mais lelo likamoni tozo mona bato bazwa en église ko luka nzambe mais biso moko bato toza bakambi na église au lieu to pesa bato nzambe biso tokomo lakisa bango ne mabala. Biso to lakisa bango mabota, biso to lakisa bango mituka, to lakisa bango mibembo te, to pesa bato mokeli ya biloko nyonso. Mokanda moko nakasi tote yaki yango. Semaine passée, likambo etali bato bayaki koluka Yesu. Tote yaki si vous les cherchez, vous les trouverez. Mais dans mokanda moko awa, Christ azoloba na mokanda
nabiso ya Matthieu soki tokoyi kotanga chapitre nabiso 6 verset nabiso 26 tokomati na verset nabiso 27 okoyoka eloko moko ya malamu eza awa eloko yango eza nini bato bayebi koluka Nzambe kaka mpona biloko ya mokili me bato azoluka Nzambe mpona bomoi ya seko te bato azoluka Nzambe mpona biloko bikobeba me baoluka Nzambe mpona bomoi na seko te balobi mokolo moko Yesu amultipliaki mapa mpe bato ebele baliaki na nsima na bango kolia bakei babeti masolo epai ya bato mosusu ale na ntongo bato bayebele koleka sikoyo mpo balanda sikoyo Yesu ntango baye epai na Yesu azalaki moteya ndenge nini soki ozoteya bandimi bayebele fo kumisa Nzambe me epai na Yesu ekomi sikoyo likambo ya pasi bato baye koluka Yesu non mpo babongola mitema me yoka awa Jean chapitre 6 verset na biso 26 tikokoma na verset 27 alobi bo Jésus leur répondit en vérité je vous le dis vous me cherchez non parce que vous avez vu des miracles mais parce que vous avez mangé de pain et que vous avez été rassasiés. Verset 27 travaillez non pour la nourriture qui périt mais pour celles qui subsistent pour la vie éternelle et que le Fils de l'homme vous donnera. Car celui que le Père, que Dieu a marqué de son sceau. Awazoloba, bo lukinga ite, pona bilembo pe bikamwanga na salaki, me bo lukinga po lobi boliaki, me na suka lobi, bo lukaka Nzambe kaka pona biloko bibe bakate. Donc tokende kosambela kaka pona mabala te, tokende kosambela kaka pona mituka te, tokende kosambela kaka pona voyage à poto te, tokende kosambela kaka la pona ba promotion ya mosala te, mais tokende kosambela liboso pona koluka bokonzi ya likolo parce que biloko nyonso tozo luka eza ba éphémère. Et a biloko moko passager, toko vivre nango kaka ta moke ekotikala. Mais où passeras-tu ton éternité? Bomoino ya seko oko passe yango wapi oko wela no somba ba mapango me dire na ko vanda la kati ya mapango wana za mikolo ya kotanga parce que na sima lisumu na jardin d'Eden bomo ya moto Nzambe lobaki limite ya vie na biso za 120 ans mais soko bandi kotanga Moïse na biso melobi tolongwi na 120 ans alobi bomo ekomo suka na ba 70 ans soki moto za robuste akokoma siko na ba 80 ans tala makambo kote biso tozokeno Yesu alobi bo lukinga ite po bo monaki mikamwa to bo lukinga te po bo zwa bo yambe okota bo konja likolo me bino bo lukinga po lobi bo liaki mapa bato bazotelema na bandako kokende na ba église oleba kendo luka liboso bo konji na Nzambe me moto azokende nikema na kei kosambela po na zwa libala na kei kosambela po voyage apote fungwama na kei kosambela po na zwa mosala na kei kosambela po bandoki baloka ngai te na kei kosambela po na ba condition songolo bien aimé oyo nyonso wana eza ba accessoire to telema kokende kosambela po na koluka liboso to yamba Nzambe aya kovanda na kati na biso soki Nzambe ye na kati na biso ye mokeli ya mabala soki Nzambe ye kovanda kati na biso ye mopesi na mibembo soki Nzambe ye kovanda kati na biso ye mopesi ya mabota soki Nzambe ye kovanda kati na biso ye nde molongisi bato na bakomplot ya banguna ya vina bango Esther soki abalaki sikoyo roi parce que Mardoché abokolaki na toli kitoko basakoli toza na grande responsabilité. Les adeptes viennent à l'église uniquement chercher Dieu et nous devons leur présenter la parole de vie. Nous devons leur présenter Jésus-Christ. Comme l'apôtre Paul dit, totanga yango, alobi na 1 Corinthiens chapitre 2. Na verset na biso tokoyi kotanga. Verset na biso 1, tina 2, alobi loko moko ya kitoko, o eza na kati. Bato bazoya koluka, biloko ezangi tina. Alobi boy, 1 Corinthiens chapitre 2. Chapitre 2, et nous prenons le verset 1 jusqu'au verset 2. Pour moi, frère, lorsque je suis allé chez vous, ce n'est pas avec une supériorité de langage ou de sagesse que je suis allé vous annoncer les témoignages de Dieu. 2. Car
Je n'ai pas eu la pensée de savoir parmi vous autre chose que Jésus-Christ est crucifié. Donc Paul a dit, quand je suis venu vers vous, je n'ai pas voulu vous présenter une autre chose. Mais je vous ai présenté l'essentiel, je vous ai présenté Jésus-Christ est crucifié. Ce qui bandimi bazo ya l'église koluka nzambe, bien aimé to la ki sabango eloko mosusu te, to présenter bango Jésus-Christ. Akopesa bango mabala, akopesa bango mabota, akopesa bango mibembo, akopesa bango biloko songolo. Mais lelo likamba kokamo ezani bandimi bazo ya na l'église, olie biso to pesa bango nzambe, mais to komo lakisa bango makambo mosusu. Na loba kape na zongeli koloba. Lelo l'église na biso komina batalaku. Église okomo beta publicité, yaka epai na biso pikotak, yaka okobota, yaka voyage apote kofungwama, yaka okosala boy, bien aimé bongote, yaka koyamba Yesu obongola motema, yaka koyamba Yesu Kristo otika masumu, yaka koyamba Yesu Kristo olongwa na misala mabe. Soki Yesu Kristo yambiye obongoli motema olongwi na misala mabe, biloko nyonso oyo bazolinga bayebiso na kati église bazwaka ngo sima ya koyamba Yesu Kristo. Esther na sima ya koyoka toli ya Mardoché, tango Esther akotaki aseteresaki na biloko batandaki te, balobi Esther akendeki ti kote roaza. Balobi roi atandaki lingenda na ye, asimbisaki ye, azwaki couronne, alatisaki ye, pe Esther akomaki mwasi ya mokonzi. Bien aimé, soki okoyeba kwa cadre bandimi na yo bien, soki bandimi wana babongi na vie, yo motei na bango, yeba kape ke bandimi ebele ya reconnaissance, bako soutenir yo. Soki oyebi kote ya bandimi très bien, ozolakisa bango nzambe na vérité, pe bato soki babongi na vie, tango Esther azwaki akadrema ya kitoko epa ya Mardoché. Oyebi tango akomi reine. Alors tango mobeko ya koboma bayuda epesamaki na kati ya mboka wana, Mardoché atindaki bato bakende siko epa ya Esther. Donc soki otei bandimi no très bien bayambi Yesu Kristo na bomoi na bango. Pe batamboli sembo bien aimé na kati ya bandimi wana, nzambe ebi makambo nini malamu akoyi kosala na vie na yo. Totika ko escroquer bandimi. Totika kozwa bandimi lokola bitin na biso, na profiter lokola zo sambela na siseye ou bien na yeba ko exploiter ye pour na gagner te ya bandimi vérité. Nous devons être des bons enseignants. Nous devons leur donner la nourriture au temps convenable. De to lei sa bandimi bilei o ebongi afin que ceux qui bomo ina bango ebongi. Nzambe oyo apesa biso ministère akopambola biso, soki pe bana o biso totei babongi parmi bango bana mitema malamu pe bakoyi kokanisa kosunga yo moto teyaki bango. Parce que ça la bandimo susu baza reconnaissant, bazo reconnaître que si ce n'était pas cet homme, moi je ne pouvais pas être ce que je suis aujourd'hui. C'est grâce à ces enseignements. C'est grâce à son encadrement. Il m'a bien encadré, il m'a orienté, il m'a enseigné la vérité et je suis maintenant dans la vérité et cette vérité m'a béni. Pozo motuka kabelo pasteur eza nangwelo kote. Mais kolukate o gagner motuka n'escroquerie. Kolukate o gagner le pango n'escroquerie. Te ya mondimi vérité. Ngana lobaka bien, mondimi nyonso te ye vérité. Soki a bongi sima mikolo to a gagné bomoya seko a cause toujours na bonne réputation, bon souvenir ya moto ya te yaki. Mais moto yo zoko sa elelo sima mikolo soki a découvrir que biloko za kote yeza lokota bien aimé cause sous na valeur te devant mon demiwana. Mais Mardoché atikala ki na valeur et pas Esther. Pourquoi? À partir de l'encadrement, de la leçon, de l'orientation, attaque Esther a comme qui reine. Mais tango mobeko ekoyaki Mardoché tindi bato la boki ne koyebisa Esther. Mobeko se koyi baza ko exterminer bayuda nyonso na kati ya mboka oyo. Oyebi ke Esther atelema akota pe likambo bayuda baboma bango lisusu te. Pona nini? Parce que coach na ye, entraîneur na ye, pasteur na ye alakisaki ye bien pe pa ya tombwamaki na kibokonzi na ye atiaki pe maboko asunga libota na ye. Na ebite soki na poko lelo zolanda ngai ba église bato bazoya kosambela baza besoin de baye banzambe ngana zoloba bien eza na peuple moko te na Afrique centrale oyo alingi nzambe lokola ba congolais.
Mais Congolais ozanga nde ba vrai conducteur o bakola ki sa nzambe ya solo. Congolais lingi nzambe na ndenge ya liboma. Congolais koti na biso zoteya bakondima, na zando bakondima, na balabala bakondima. Un peuple qui a la foi, mais le Congolais manque de bons conducteurs. Bakambi ya solo o bakola ki sa bango nzambe ya solo. Yango zo mona tozo bundana. Na solo ba bien. Bandimi bakotaki to bana basi bakotaki na salle ya maquillage. Ngala zolo ba salle ya maquillage eza lokola ba église. Ce que ba produit de toilettes eza ba enseignement. Parce que Christ a dit si vous demeurez dans ma parole, selon Jean chapitre 8 verset 31, tiko comme en 34. Alors si vous demeurez dans ma parole, vous êtes réellement mes disciples, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Paul a lobby na premier. Azolobelo comment on a na Mukanda Ephésiens pardon chapitre 2 verset 19 koko matina verset 20 to kitatina 22 Ephésiens chapitre 2 verset 20 ti koko mala 22 alobi vous vous êtes édifiés sur le fondement des apôtres et des prophètes et Jésus-Christ lui-même est à la pierre angulaire. Et sengeli bandimi batongama na ba enseignement il y a des apôtres et des prophètes. Donc, enseignement, ça va produire des beautés intérieures. Il y a des bandimi. Parce que na uti koloba, beauté, oh, yobiso toko apparaître na ngoli boso ya nzambe. Poto bima kitoko epai na ye, eza ba beauté ya ba produit yobiso tozo pakolate, mais za mate ya solo, oh, epeto la kamitema. Ndenge na bandaki koloba. Yesu alobi na Matthieu chapitre 5 na verset 8, alobi heureux ceux qui ont le cœur pur, car ils verront Dieu. Ndenge nini siko motakoyi kokoma na motema moko pire. Il faut ba enseignement oyo elongola kambindo na kati ya motema. Omoni tozana ba javel. Soki bilambe zana ba tâche ya mabe, bazozwa javel pote et détacher elongola ba mbindo wana ba tâche wana ya mabe etike lamba na éclat na yango ya pembe pote za la propre. Ndenge moko parole ya vérité eza lokola javel. Oye détachaka elongola ka ba impureté na mitema ya bato. Problème ya bato na nzambe eza ba sapato bato balati te. Problème ya bato na nzambe eza ba bijou bato balati te. Problème ya bato na nzambe eza bilamba bato balati te. Mais Esaïe alobi na chapitre 59 na verset 1 loboko na nzambe eza mokuse te po ezanga kobikisa litoi na ye eza na bozito te po ezanga koyoka. Mais alobi bien mabe na bino nde kaboli bino na nzambe pe masumu na bino ezobombela bino elongi na ye po te nzambe ayoka bino te. Alors soki masumu moto ekomisi biso mbindo po tokoka kobonga liboso na nzambe il faut mateya oyo elongolaka pe masumu. Mais lelo soki olobo parcourir l'église na biso lelo plupart ya ba église ezoteya lisusu masumu te. Beaucoup de nos églises aujourd'hui ne prêchent pas les péchés. Hein? Nos églises aujourd'hui, nous prêchons la prospérité, la bénédiction, l'élévation, la sorcellerie, les envoûtements, les démons, la délivrance. Donc, beaucoup de choses, mais nous avons oublié l'évangile authentique. Quand Jésus-Christ a commencé son ministère, c'est le Marc chapitre 1 au verset 14 jusqu'au verset 15. La Bible dit quoi? Jésus a commencé son ministère en disant: le temps est accompli, le royaume de Dieu est proche, repentez-vous et croyez à la bonne nouvelle. L'évangile de la repentance n'est pas prêché aujourd'hui dans nos églises. Matéa ya côté ya bato babongo la mitema. Ezote ya malisu na biyamba na bisote. Lele tokomote ya kaka yaka okokende poto okokoma moto monene okokoma na mbongo okokoma yango te évangile Yesu atindi bisoto te ya biloko nyonso na tozo présenter bato ezaba matabisi oyo bato bakozwa soki bayambi Yesu pe babongoli mitema na bango. Esther trouva grâce aux yeux de tous. Na bakise eloko moko eza na kati bana basi nyonso bayaki na bango. Mais l'autre qui différence que Esther a le kabango na nyonso, c'était la grâce. Ngolu. La grâce fait la différence. Si vous avez la grâce de Dieu, cette grâce fera de vous un homme différent. Partout là où vous êtes, la grâce fait la différence. Ngolu est ça la cause de la différence. Bana basi nyonso totangi na Bible.
chaque fille a côté qui n'a tourné. Mais tant que comme tour Esther, Bible lobby Esther trouva grâce et faveur devant les rois. Mais toutes les filles ont passé par là, mais ils n'ont pas trouvé la grâce et la faveur. Bien aimé, grâce c'est ce qui est en abomoinayo. Grâce c'est comme ça que comme ça y différent. Surtout aussi Genèse chapitre 39, aux verset 1 Coco Matina verset Nabiso 4 histoire à Joseph. Tango ba kitina Joseph en Égypte, ba tekiye et pas ya Potiphar. Bible lobi Potiphar a sommi Joseph, pertie Joseph nanda konaye. Na sima kotia Joseph na katianda konaye, il y a quelque chose qui s'est passé. Je dis bien Genèse chapitre 39, nous allons lire le verset 1 jusqu'au verset 4. On fit descendre Joseph en Égypte et Potiphar, officier de Pharaon, chef des gardes égyptiens, l'achetant des Ismaélites qui lui avait fait descendre. Verset 2. L'Éternel fit avec lui et la prospérité l'accompagna. Il habitait dans la maison de son maître l'Égyptien. Verset 3. Son maître vit que l'Éternel était avec lui et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il entreprenait. Verset 4. Joseph trouva grâce aux yeux de son maître, lui qui l'employa et le mit au service. Il établit sur sa maison et lui confia tout ce qu'il possédait. J'ai aimé le verset 4. La Bible dit Joseph trouva grâce aux yeux de son maître qui l'employa à son service, l'établit sur sa maison et lui confiant tout ce qu'il lui possédait. Joseph va quitter en Égypte, officier ya Pharaon na kombo ya Potiphar, asombi Joseph lokola moumbo. Bible lobi tango Joseph a koti na ndako kwa motoyo, Dieu fit avec Joseph, Nzambe azalaki na Joseph elongo, pe Bible lobi et la prospérité l'accompagna. Si vous avez Dieu, vous êtes prospère et la prospérité va vous accompagner. Parce que celui qui rend quelqu'un prospère, c'est Dieu. La Bible dit que Joseph est arrivé en Égypte dans la maison de celui qui l'avait acheté. Dieu fit avec lui et la prospérité l'accompagna. Et le chef qui l'avait acheté a pu comprendre que depuis que j'ai acheté cet esclave, tout ce que cet homme est en train d'entreprendre, ça réussit toujours. Dans la ligne de Bani Nakat, basali nyonso bazalaki na ndaki ya Potiphar, azaki officier monene na garde de Pharaon, cela veut dire azaki na basali mosu avant Joseph. Mais tango Joseph a koti na ndako na ye, grâce et sali que Joseph fasse la différence. Et là kwa liboso, Joseph azalaki elongo na Nzambe. Et là kwa mibale, bofuluki etambolaki na ye longo. Et là kwa misato, mokolo ndako a constaté que banda mwana mobala ya na ndako nanga, makambo nanga ezo fuluka, makambo nanga ezo mata, ezo ya monene. Eloko ya minei, mokolo ndako a constaté que ngolu ya Nzambe ezalaki likolo ya Joseph wana. Bien aimé, la grâce fait la différence. Si vous avez la grâce de Dieu, au cause de la différence, place bato baza ko échouer, yo ko réussir. Parce que pakola minanzambe tongolu nanzambe ezo sala cause de la différence. Ce qui a fait de l'Esther, de notre sœur Esther, à la différente na kati ya ba fille nyonso ba kotaki na palais royal, c'était la grâce. Esther trouva grâce aux yeux de tous. Bien-aimé, est-ce que vous avez ngolu? Bien-aimé, moto atambola kana ngolu ya nzambe, ba porte efungwamelaka ye partout. Moto atambola kana ngolu ya nzambe epai bato bazolo bezo simba te ye ko simba. Moto azotambola na ngolu ya nzambe esika bikuke eza ya kokangama yango moko ezokweya. Elingaki na limbola ngolu eza nini? Grâce, définition nango na dictionnaire balobi eza faveur imméritée. Maintenant la meilleure cocotte na mozindo na yekoli, la grâce n'accompagne pas tout le monde. Mon canam encore proverbe à l'obi, dans chapitre 12, dans verset 2 à l'obi, l'homme du bien obtient la faveur de l'Éternel. L'homme du bien, proverbe chapitre 12, verset 2.
l'homme du bien obtient la faveur de l'Éternel. Ngolu ya Nzambe ezalaka likolo ya basomo kite. Ngolu ya Nzambe ezalaka likolo ya bato ya mitema ya bosembo. Joseph azalaki na ngolu, tomeka otala histoire na ye. Bible lobi tango aye ko se dévoiler na bandeko na ye. Pe bango moko bazobanga, bakanise kosala bango mabe, ayebisi bango bobanga te. Je suis Joseph, votre frère que vous avez vendu. Nasuka ayebisi bango, ne vous effrayez pas. Ezalaki binote, mais Dieu a voulu que bino bote kangana ya en Égypte avant, pour na ya ko préparer déjà arriver na bino pour vous vendre dans la condition bien. Joseph avait déjà un bon cœur. La grâce de Dieu n'accompagne pas tout le monde. Mais grâce à Nzambe tambola na bato mitema bosem. Soko limite na bakisi koyebisa yo. David a lobi na psaume 23, verset 6 a lobi, la grâce et le bonheur m'accompagnera tous les jours de ma vie. Soko landi David azaki na grâce à Nzambe, Saoul a lukaki ya boma David, mais il y a un jour, Nzambe a pesa Saoul na maboko ya David. Mais David a boma était. Tango na tongo ba yebisi Saoul ke David yona zo matali kolo ya ngomba. Ayebisi ba sodato la muka po balala kina libulu moko. Tango la musi ba soda bazo kene David abaluki atuni papa olukaka nini na vinanga na sala yo nini. Na butu ya lelo Nzambe pesa kio na maboko nanga. Tala elamba yo lati ndambo nango yango yo ezala maboko nanga. Soki na lingaka na boma yo mbe na bomiyo. Bible lobi tango Saoul amone lambane na maboko ya David abandi kolela. Nde aye koyebisa sikoyo David. Ayebisi David na comprendre lelo ke yo zala motema malamu kolekanga. Nani yango ennemi akoyi kokuta ennemi na yo lokola yo kutaki nga petika ye vivant na comprendre ke lelo kiti ya bokonzi ya Israël onga na vandi yo David motokovanda. Bien aimé, grâce etambolaka na bato mitema mabete. Grâce etambolaka na bato mitema ya malamu. Bato babangaka Nzambe parce que la grâce na la kolo bango pe na bokuse la grâce c'est Dieu lui-même. Parce que otangi na mokanda na Jean chapitre 1 verset 17 Bible lobi la loi est venue par Moïse et la grâce et la vérité est venue par Jésus-Christ. Comme la kolo bana mokuse la grâce c'est Jésus-Christ lui-même. Tango la lobi Jésus-Christ a sa grâce selon la révélation Jésus-Christ est la parole de Dieu. Quiconque marche selon la parole de Dieu, il marche avec la grâce de Dieu. Grâce à Nzambe tambola kana babomi ya batote. Grâce à Nzambe tambola kana bato ya mitema ya bosembo. Na poko lelo na yaki kote ya yo, Esther trouva grâce aux yeux de tous. Nzambe asala yo ngolu na poko lelo. Maloba yo yoki oyamba yango evandela motema na yo otambusaka vi na yo mikolo nyoso ndenge maloba na Nzambe sengi ngolo ya Nzambe kozala na yo bisika bato bakoeshue yo ko réussir bisika bato bazozinda yo koleka bisika bato bazoloba ça ne va pas yo kozala ça va bisika bato bazoloba conjoncture eleki pasi Nzambe akopesa yo substance oyo ko bando vivre mokolo na esengo parce que ba oya simbi na maboko na ye mobotoli a kolonga bangote. Bien aimé télévision za la kangonga. Toujours pousse la malembe poto koma na suka. Nzambe télémisa kingane tandolelo na ya kosakola. Esther trouva grâce aux yeux de tous. Naloba qui était Esther? Mwana mwasi ya Moyuda oya zalaki etike me babokola ki biso pe bato tozo bokola bana bandeko na biso batika bokola bango na motema ya bien ezala bana mosunde kona kufi atika soko bokoli bango bien bakoli kobonga kutu koleka bana na moko boti soki mwana na bandiko se souvenir ke mama leki moto bokola ngame ezaki na motema ya bien na lingina ebisa yo ezala ba mame bele bakende poto moto memai na poto eza bana oyo ndeko na ye atika ki abokola ka bango bien bana wana babonga ka mingi awa nazote ya yo ndeko ya kufatika bana osundola bango mais ozaki na capacité ko récupérer bango po bokola bango pe tango zo bokola bango Bible zoloba Mardoché abokola ki Esther lokola mwana na ye moko ato zo bokola mwana ndeko na ya tika ko lingate osala différence na bana na yo a sentir que nazala réel ma mwana na ete linga penda ko bo matras wana sentir que affection maternelle ozala kanango pa ya bana na yo azala kanango pe pa ina ye kobonga na ye akobosa na yo te me akosalela yo bolamu nalobi télévision ezala kangonga to komi na biso pembeni ya suka bouti kolanda
Mosakoli Stéphane Djoko Sandalaka Motondeli, le coq révélateur. Tokutana Karabino chaque samedi 17h à 18h, chaque dimanche 7h Tikokoma 8h, awana le Phare TV. Nzambe pambola, baebatia kamaboko pote émission et futama. Nzambe kanisabana ya ministère international d'évangélisation publique, comité de soutien pour l'évangile Nzambe pambola bino. Équipe nyonso esangana kana tongo na marché central na pavio bolingo nzambe kanisa ko pambola bino papa na biso Stéphane nzambe kanisa papa na biso Charles Maku mama na biso Chantal papa Léo papa na biso Mwanza papa na biso Kibonge nzambe azala na bino mama José mama Fatou mama na biso Wasa nzambe azala na bino na maboko bino botiaka nzambe apambola pe baoye na mosika papa na biso ngulubi kuna na dolezi na ngambo ya République du Congo na makanisi yo kanisa kapona mosala na nzambe nzambe apambola bandeko nyonso balandaka biso kuna na mikili mosusu tango totiaka ba émission wana na YouTube nzambe pe azanga te kopambola bino tozopusa na penda kokoma na suka olingola nda motei ateyaka chaque jour de lundi tikokoma samedi chaque matin na pavio bolingo na économie du peuple wana na plateau matin ezalaka na culte matinal chaque matin de 6h à 8h matin wana banda kala ba régime nyonso oyo etika matin wana me matin kotuna kaka wana olingola nda biso église ezali na Lakimwero numéro 14 na croisement Kasai na Siki tokutana kawana chaque lundi, chaque mardi, chaque jeudi, chaque vendredi 17h à 19h30 tozaka na ba culte wana pe dimanche lokola lobi tokoza na culte na biso dominical kobanda 9h tiko koma 12h30 tozokoma na biso na suka na lingi na apprendre que communauté bobo tozali na mawa mingi na kati ya libota na biso bana nyonso ya Sidu Bangi ya territoire ya Kungu pe ya secteur ya Bomboma et surtout bana ya groupement na ngambo ya communauté ya bobo tozali na mawa monene na mitema na biso kolela nkumu monene ya communauté na biso mosangisi ya libota ya bana ya babobo na kombo ya ancien commissaire du peuple papa na biso le kalo d'aloa nguma ekeke mokuku vital oya tikaki biso poso euti koleka awa tozoloba nzoto ya papa eza ya kobombama na morgue ya Ngaliema lobi mokolo mabota nyonso ekosangana na ngoma numéro 27 na commune ya Barumbu awa na Citas esika matanga ezali biso nyonso tozokutana wana nde tokozwa programme epai tokokende kobomba nzoto ya kumu monene mosangisi ya babobo oyo na nzela na ye bana nyonso ya babobo Kishasa babandaki koya esiko ezalaki lokola aéroport esiko ezalaki lokola internat ya bana babobo nyonso ezalaki adresse ya ngoma numéro 27 na ndako ya ancien commissaire du peuple papa na biso vital de kalo d'aloa nguma ozamona nyonso ya bobolandi communiqué oyo soki okosimbama na motema biso nyonso tozolala kuna na ngoma numéro 27 na lopango na ye epai tokozwa programme pona kosangana biso nyonso tokende koluka kopesa ye honneur ya suka oyo azalaki mosangisi ya communauté na biso tolata motema wana ya kolingana pe ya kovanda lisanga parce que bango nyonso ba patriarche bango nyonso wana bakei ye wana kei bazenge akende papa na biso azoyo akende papa na biso basambe akende papa na biso kamoswayo akende bango nyonso bakei biso baototikali tomeka kosala mwa makasi tozongisa bondeko ya communauté na biso ya solo bandeko soki napesi communiqué oyo parce que ozala motei tozala nani ata Yesu Kristo babengaka ye Jésus Christ de Nazareth cela veut dire tina zoteya awa oyo nazo sakola eza pena matanga ya libota nanga propre tata nanga ya leki propre oyo nde autaki kotika biso ndenge nazoloba matanga eza na ngomba numéro 27 kuna epai tozokutana pona kozwa programme lobi esika nini tokosangana po tokende kobomba nzoto ya ancien député ya Sidu Bangi ya territoire ya Kungu na kombo ya
le kalo daloa nguma ekeke mokoko vital to bandaki na nzambe to komi kosuka ngai na sambeli moyenge bene mosantu nzambe ya Bible osala ngangolu na mboka oyo nazala mosakoli ya sango malamu otelemisaki nga netando na pokwa lelo na te ya Esther trouva grâce aux yeux de tous nzambe tika baoyo nyonso bazaya yo pe otiangolu na katikati na bango o différencier bango David azalaki différent na kati ya famille mobimba parce que azalaki na grâce Esther pe azalaki différente na bana basi nyonso bakotaki na salle ya maquillage eloko esalaki ke Esther azala différente c'était ta grâce nzambe tika epakolami na yo na bato nyonso bazokamama na yango osala bango bazala différent tombola bato baza na grâce po bato ya grâce nde bato ya mitema bosembo bato ya grâce nde balukaka solution ya bolamu ya bato ya grâce nde bazalaka susi ya baninga bato yango tosambeli kolo osunga bato ya mitema bosembo batombola na mboka oyo toza besoin ya bato ya mitema bosembo batombolama na mitema na bango bosembo bakoyeba koluka pasi ya petit peuple tosambeli mpona ekolo na biso totiki kumu monene ya mboka na biso na maboko na yo mpe bao nyonso baza koature ye pesa ye mayele pesa ye baconseiller ya malamu bakoyeba kopesa ye conseil ayeba koluka solution mpona bien-être ya peuple nzambe totiki processus électoral na maboko na yo mapona mikala mingi te ekosalema na mboka na biso nzambe tika te osembola loboko na yo mapona miwane eleka na kimia banyonso balataka makanisi ya mabe na ntango ya maponami to nsima ya maponami baluka mobulu ebima na kati ya mboka tozokanga makanisi nyonso ya mabe miango nyonso ya bidongolo miso miango nyonso ya bato ya mitema likundu bato ya mitema likunya oyo balukaka mobulu ekota na kongo mpo mboko ebeba tobebisi nguya ya makanisi na bango na kombo na Yesu Christ biso to proclamer paix. Tu avais dit dans ta parole, je vous donne ma paix et je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Tu as besoin de kimia poto tonga ekolo, tu as besoin de kimia poto boko la bana, tu as besoin de kimia pour sango malamu ete ya manaba kwenyo sur Congo, pour te le baki cette bonne nouvelle sera prêchée partout dans le monde pour rendre témoignage, après quoi viendra le jugement. Sunga basoda na ese bazwa victoire na bitumba sunga babeli na bambeto hôpital bikisa bana bitike kanisa basi bakufela mibali sunga ba église sopa molimo mosantu toza lokola ba mardoché o ba pesa ki Esther mateya ya solo église e ba pe côté mateya ya solo ko peto la mitema ya bato babanga nzambe peto zala na bolingo ya biso na biso bato poto lobaki bakoyeba biso toza bana na yo soki bolingo eza na kati na biso na losambo na ngai loko monene na lobi nzambe tika bokonzi na yo eya pe mokano na yo esalema na sambeli na kombo na Yesu Kristo mobikisi baso tolobi amen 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 kolo nzambe apambola bino na kombo na Yesu Kristo soyez bénis que Dieu vous bénisse.